Ouais, bambote ya trop. Bambote ya trop bafana nanga. Bon, Menoni Tata Orlich, actuellement appelé Malonga Mambala de la musique traditionnelle. Oyo bayebi parce que ngana yalaki fan ya bandara tout ya Point Noir, ngana yalaki fan. Mais actuellement na komi on nyatape. Ata boza ba ancien mais nazo nyatape. Parce que ba ancien nanga pe o tozalaka bien lokola batata dola bazo finape kaka. Pour que to kende ka liboso. Na ko lobe belete. Makambo na ko loba ezaka makambo album hein. Bon moi marketing pour na album na biso. Kombo ba bengi nkile ne yesaka. Ça veut dire bozo lukanini wana na lingala. Avec mon leader le roi Kaunga Tata Amédée. C'est lui mon leader actuel. Il a remplacé Papa Nabiso tout Papa Karita. Il a sala seke ba musique kende liboso ya bagangala. Oui na mboka to beta bandara mais to ezalaki en valeur te. Tango Tata Karita yi abimisi biso tout. Oyo bozo yoka bandara kuna bandara de gauche à droite. Bongana ko loba kaka parce que tozo levela kaka sujet moko na Tata Dola. Ni ba sujet ngo kaka pe. Parce que nga to uchi na papa na ndako. Papa yalaki na ba camarade. To ba pechi na ye. Bongo ngana ko zala ennemi ba pechi wana. Ube ba camarade papa. Do ya ndengwa ngana ko zala na ba ennemi lokola ba Tata Dola te parce que ba uchi na kacha pale ya Papa Karita. Do biso to tika lipe to koko bwake sa ba relation wana te. Donc to saka molongo moko nani na yoka Tata Dola pe afinga papa na nga Karita te. Nani na yoka te. Donc ça veut dire nga persona porter, on a considéré mais ma beka kana oyo afingi papa na nga pe à son âme Tata Karita. Moto tout oyo afingi yo faut akoya. Ata azana orchestre 200 personnes. Soka lobeli mabena yo papa. Côté ozawana papa. Moto wana faut akoya. Oyo afingi kaka leader Karita. Faut akoya. Donc akoya wana ezali na ndenge nini? Donc orchestre yo faut akoya. Soka bozala ki bino 10 20. Faut chika la bino mibale. Parce que déjà wana lisumu wana faut landa yo. Lisumu wana ko landa yo ci aseke o comme yoka kaba album na ndako orchestre kufa. Lisumu wana faut landa yo. Alors toyoka ki que bino na groupe na bino ya Roi Kaunga, ouais. Racine Ndara, Racine principale. Bozala ki na projet ko sala monument na koko na bino leader Karita. Mais projet wana est commis déjà à quel niveau? Est-ce qu'il bandit déjà ou bien nano est bandit? Bon, tellement que tozana na kacha studio. Si to bimaki déjà a tozana tournage à clip. Donc toko ko mélanger makambo tout est passé mboa azalaka na makolomine mais alandaka nzela moko. Donc actuellement tozo landana ni masolo à clip. Après tozo kende ko sala sortie officielle na biso na Braza. Retour na biso sikoyo toko landela projet à papa na biso Karita. Donc masolo ezandengwana. Continue. Donc projet zanango ndenge ka to lobaki na tango to senga ki mes ba mwa oyeleki projet wana to ko chika te projet ko continuer vraiment to ko sala monument parce il file le premier ndaris na niveau na biso donc to ko bwa ki ça te faut honorer quand même donc na ndenge ka na lobiki moto tout oya lobeli mabe na ye vraiment nga vraiment moto wana bato tout wana ko bazo honorer kombo ya papa te vraiment ba kokoya kaka faut ba koya. Vraiment faut bakoya. Bakoya na ndenga ba orchestre. Bazo bakoya na ndenga ba orchestre. Na lobite ko kufa. Parce que ndinga na biso to yebi ko balwa makambo. Na lobite faut akoya kufa te. Orchestre na faut koya kaka. Oya lobeli mabe ya. Oya aza reconnaissant te. Les irreconnaissants là, faut bakoya. Parce que même nga bon, excusez-nga tata nkambu ngebeno watoko to mono zabe même muntu akikulwa. Donc kusaka na kandi muntu tala chifuiri basaki ni nakao ko donc mon frère na kyoki wasiri na mwina bien ko wateke gata waluika ki yunga ku bantu bakaka bafinga gata renge beno be bantu bagaterako na zololo akyo ko do mi samu mina wiri fala me dukila même munu wako mais je suis déçu désolé mwiri mi samu myo ku bantu bana ku mu groupe balombolo me bagangala ça c'est la trahison ngeme tegisi bwala nge oui mais non nana teke gata remenoko nana teke gata comme quel que soit bubi wa bantu gata nana teke gata comme akyo ko wasiri na zololo akyo ko vike ni tubere neno kutata Karita mais tata nkambu kala mwa fieche manima kala mwa fieche manima tache mon frère kala mwa fieche manima
Donc conseil ni yokande ni kugana. Fallait pas wateke gata. Là tu as trahi le village. Même si on est wa appelle les autres à kubula bene kukebesa bene kutembela, tout à fait normal parce que tu as trahi le village. Or que buka lokuta kasikote kambokati. Donc ezaka wana na lobi kata shikito. Umela zala wana me yeba makambo ko loba na media. Maintenant on a coach na moto na yo wana lisusu soki tata balosa wana soki tata balosa. Attention kabana bushitu. Kabana bushitu. Yandi pe on lire yinge na kabana bushitu. Le tata balosa là, en plus il est sale. Mvinduke kenana bushitu ko mvinduke. Tu vois, mais la belle baza me tila uki. Buna to momuta la musete me chivi bunta kota. Oh, begigi la uki ubet. Kabana bushitu. Akome finga papa nanga Amede, yaza funa mutu na ye. Ah? Mikoloni Amede azo sala ngana zala. Nazo charge na ndega soki ntembe boya komona ba repression nanga. Tango ngana banda kandule boya komona. Nazo se glorifier te mais boulonde. Kabana bushitu tata ba lo sarakoro. Ye aza nakata disika mindulite abando loba soki auta soki kama sembo soki wapi. Attention. Ayeba makamba ko loba. Ayeba makamba ko loba. Ngana kanisa za memo taliboma. Donc à ça l'attention. Donc beaucoup avons nous tirer tata nkambo vraiment. Kuvulando gana bantu bio micro, bobu ta sa tourner émission zetu za ku CTM TV. Kuvulando gana muntu micro. Parce que wangana ku muntu ni muntu, lendi teme milongo lo fana kana vutulu tsala ka tera ngebene. Bon, boku bange vuiri kata. Donc du coup avant basaka public faut to tela bima bio. Faut to tela ka bima bio. Donc là tozana kata studio na yoki bakamba tubo lobi na ba media. Amede a composé nini? Oh nani a composé nini? Boubou, faut la wasson. C'est-à-dire son, ben que wasson, il y a compliqué ina. Donc beno basi sa beno biku kimboma, beno basi sa. Beto pe boubou clip tene sa tourner déjà. Que le noka beto mbola sa différent ba fan. Mais e butu terji nkile ne yesaka. Bobu la mona kiki tembote lu bongre kambi melu losi. Donc ulu sandi mpasi ba yedugisa mais beto mpe ni wo kwa mpetu ntama ta dukisa tazolo dukisa leader ko chirinzo malari tazolo dukisa leader mwa musamo mebubu katukeno munzila foya baya mwasi bebe feti ku jata ta mane jata tata dola mpe waka tere ku dukisa kene dukisa tata dola to ko soutenir yo parce ndenga na lobby mwana ya papa toujours na koko box sayote o lobby la jamais